bandeko bana mboka esengo makasi yako kuta na lisusu na tongo ya lelo eza pamba te na kendaka pe na zonga ka voilà lelo na ye mobimba na tongo ya lelo tobeta masolo to yeba nini o ezali koleka na kati ya mboka na biso me bana mboka lelo masolo vraiment eza makasi. Tokolobela situation sécuritaire ya mboka. Ndenge ba FRDC bazo yanduka. Pe tokoya kolobela Assemblée nationale. Que font les députés nationaux? Pona mboka pe pona biso peuple. Voilà bandeko vraiment. Tika loboko ya tata emona misala na bino. Lobo kwa tata eye bako pambo la bino. Vraiment, esengo makasi tango to kutanaka. Yango na senga kabino to sabone massivement. Na chaîne na biso ya Congo Liberté Télévision. To partage, to like. Pe to aime ba émission na biso. Numéro yamwa na mboka ezali 081. 219 13 48 numéro Yangoana na pesimbote na bino banso bayibolandaka biso na Congo Liberté Télévision meba na mboka ya liboso na kosenga vraiment bolimbi sebele po na sona biso ndenge ezali kobimela bino moko yebi Kinshasa ndenge ezalaka. Ba église tonda partout. Pembeni pembeni tozali ceux qui totangi ba église vraiment na kolemba kotanga yango. Voilà bolimisa kabiso na ba makelele belé boyokaka na kati ya son abiso. Mais na lingina sala un peu moi rappel. Na bayi oyo bakenda ki na société Anaconda Security. Naibike ebele pena nubuke iti. Me Anaconda Security azali na ba element. Oyo baza pena. Oyo ba yebi musala na ndenge longo ba meli. Soki olingi ba ibasala. Basala sport baza wana. Donc kalite pe niveau nyoso eza baza na bango. Yango na sengi pe na bandeko na biso bozali na ba province. Anaconda Security atindaka ba element na etina ba province. Eza pamba te président loba. Azo koleksa message wana chaque jour. Po okoki kozwa mutu ako kengela residence na yo. Oyebiye vraiment malamu te. Vraiment ezalaka malamu penza penza te. Mais soki ozwi element oyo ba pesi yo na société ya sécurité. Ya Anaconda. Je pense que nous sommes écolika nandenge longo bameli. Bana mboka toleki mbala moko na kati actualité politique. Avant que naya kolobela mai mazali koleka na lini defo. Esengeli toya nola nanu pona ba député nationaux. Basala kanini pona biso peuple. Basala kanini pona mboka. Pona yoki bango deja bakomi ko mirimire. Bakomi ko senga salaire. Balobi ono depuis to kotaki to ba votaki biso pa peuple, alors to soto to kokisi deja 5 mois, 6 mois yango yo ata mbongo na ba futi biso te. Ba futa biso 5 mois na biso. Bana mboka. Si ko biso peuple toyeto tuna bango mituna. Depuis bango ba to vota ki bango ba kendaki na Assemblée nationale. Basale li biso nini biso peuple. Est-ce que ba voter déjà loi? A ta proposition ya loi ya pamba. Soit ya ko sala proposition de loi ya ko sala ka bakisi ya ko tobula ka bambwa. Est-ce que basale yango déjà? Mutuna. Yango omoni bandeko soti bomoni président loba yaka pamba te
Naye pembeni ya mkwa ntombolo. Naye pembeni ya peple. Botolo babui. Selon gai na moni kiye ba depite wana. Bazaraka na musala ya makasite. Namboko yu. Depite azaraka natana ye ebele. Yako seyambile. Yako sala o ya lingi. Pona sambe na sonale bakendaka vraiment vraiment chaque jour te. Yango bana mboka naye pambate. Naye na loba na chef de l'état. Naye président loba na peuple tomoni ke ba député bazaka na taya mukie. Yango to lobibui. Ba député ba koza la kaka ba député te. Soki ozaka professeur kendaka pe kotangisa. Soki ozaka infirmier kende pe kotobola katonga. Soki oyebi kosala bilanga kende pe kosala bilanga. Mais salaire na bango esengeli to fixe yango. Biso peuple. Toko tse la bango par exemple $10,000. Et tikali kaka $10,000. Après to lobi na bango, ale moko na moko kende kosala musana yo salaka. Soit tu peux te tirer la bango pe salaire te. Pour bazaka na musala te. Bakoka na président lo bateke na yaka chaque jour tongo po kwa midi. Bango top taming wa Alexandre na baba kamuna bango. Mais bazo zo mbongo bini. Pona ko gaspiller ka mbongo amboka te. Mbongo ya peuple te. Ale ba député wana mutu na mutu ake na kosala musala na ye. Soki juro to kozala na proposition moko boy likambo to lingito sala soit ndenge balingi ba s'investir gouvernement ale te bengi sibango boya boya se ko s'investir gouvernement ale combien photo futa bino na moko chaque mutu oh non photo bo futa biso na mutu et $1,000 to beti calcul bazala ka combien et pesi combien autant to pesi bango bake na sambe na sonana ba s'investir gouvernement. Ceux qui basent sur ce investissement gouvernement, tu as aussi la vie de ce peuple. Allez, basons-y dans ma camion, basalaka. Ceux qui chef de l'État a lingi à l'oba, liboso ya congrès réuni, liboso ya deux chambres réunies en congrès, les sénateurs et les députés, tu ben si bango, allez, boya, mon conjoint boga koloba vendredi, baye, tu as discuté la vie de ce peuple, dans le gouvernement, tu repères ta bino combien? Oh, bon, repères ta biso. 1 million de dollars américains. Toka bala biso banso. Ale tope si bango. Baye. Moko njamboka aleki ayanduki. Soki chef de l'état assis koloba. Ale bazongi na miyamisala na bango. Selonga na mwoni bandeko. Fobaza ba depite wana fobaza ba journalier. Tofuta ka bango. Soki toza na posta na bango. Tobengi si bango. Ata ba sengi biso ba milio. Tofuti bango. Ba lungo ba ke. Ke to bebi se la ka bango ba $21,000. Ya pamba. Ni musala basala kati. Yango bana mboka lelo na ye. Pona pesa message e pa moko nda mboka. Ye, ba depute wana foto tia bango bazala ba journalier. Soki to lingito, toza na likambuto sala. Par exemple, to lingito, to modifie constitution. Ale to bengi bango boyawa. Le 17 juin, toza modifie la constitution. Ale boya. Allez, ton district, n'abîme son peuple, n'a gouvernement. Allez, ton repère s'abîme combien? Oh, ton repère s'abîme par exemple $500,000. Allez, ton repère s'abîme. Bakaboli, bangonios. Allez, ce que vous avez dit, allez, bon, bonjour, madame Kamunabino. Les journaliers. Je pense que Bandeko, vous comprendrez. Nayébité. Est-ce que moi, n'a pas président Loba? Nayanduki Mabe? Ou bien Nayanduki Malam? Popona nga natali ke ba depite wana bazaka na musala mingi te. Bazaka na musala muke. Me bazozo misoro ya leta. Chaki mwa bazozo yango. Natali pendenge bazo bloke gouvernement ya peple. Nalobi me bato yo bazaka bato wako. Toko futaka chaki mwa te. Fono tia bango bazaka ba journalier. Bana mboka ba Congolais de papa et de mama. Pardon. Pa
partout bazola na biso na Congo Liberté Télévision. Soki ba député wana to tie bango bazala ba journalier. Namboko yo. Ebele ba candidater ba koma ba député. Oya za enseignant ko tika l'enseignant. Oya azali asala ka bilanga, ako tika la kuna na bilanga na yi. Mais tant que tu fous ta rabatoua, tu vas faire un salam à l'ungate chaque mois. Pembongo et belé. Yango mon ami même dans liste SNI. Combien de candidats au Seigneur Yambaki? Poba bima ba député nationaux. Seulement 500 sièges à Pamba. Combien au Seigneur Yambaki? Voilà, banamboka, ba congolais de père et de mère. Je pense que Bolandi proposition ya président Loba. Est-ce que na ye mabe? Est-ce que na proposé mabe? Pour ceux qui totali boye na kitala tala, na rétroviseur, ba député wana, bazana musala ya malungate. Awa le 15 ya bazokende vacances parlementaires. Ba okende ko sala ba 2 mois ba 3 mois, après ba yeko revenir. Ba yeko zo salaire. Ya nini yango? Raison pour laquelle Bandeko na sengi na mou kwantombolo na biso peuple faut pas la ba journalier comme ça to ba na refuta bango so to za na likam to lim to za na mboka to bengi bango boya après likam boya to sili si ale bolungwa bozonga na ba makam na bino bosaraka wana nyoso ezalaki proposition ya mwa na mboka le président Loba na Congo Liberté Télévision ba na mboka to za la vigilant. Bana mboka toza la kengidi la. Peto bo sanate ko soutenir mo konja mboka. Lisu likolo ya lisu. Message liki. Bandeko, bana mboka, bana Lumumba. Na yebi sibino na lini defro. Precisément akanya bayonga. Pena mupanji ya ruindi. Les efforts de se bazo matase komata. Et moi, Kalemi Moko, ezalaki lobi. Lobi moi, bitumba, ezalaki penzate. Mais le lona tongo match ezo yanduka. Ba komando ba boy ko lâché. Ba lobi, biso to zanga kole kole. Na ba terroriste ya Kagame. Foto si lana. Bande ko na biso bino panique totale. Mais to lobi ya tout royo Kagame a komi la paix maté. Faut asuka a comprendre a la pa a lo ba ke non. Et si on a un peu de temps, on a un peu de temps. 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 On a ba jwe instruction ya ko panza ya ko silisa buzoba wana ekagame me bandeko peut-être belé ba ko tulanga prezalo ba bajuro yo oyanduki te pona situation ezoleka na Kanyabayonga me na ko ebisa bino ke Kanyabayonga eza sous contrôle de notre armée armée professionnelle le wazalendo wazasushu. Bango de bazawana. Ennemi aza à 10 km, 15 km. Dans la cité de Kanyabayonga. Mupanzi ya ruindi pe kuna tozo panze. Totala nan. Po banamboka awa tolobaka lisu likolo ya lisu. Voilà. Tolobi bui. La cité de Kanyabayonga. Reste sous contrôle des efforts de ces semi-crédits 5 juin 2024. Banane Bazawana, ba commando congolais. Sur l'axe Ruindi, les efforts de ces ont réussi à repousser les terroristes de M0, les Rwandais, à plus de 10 km sur l'axe Lusowa. La position avancée des terroristes RDF, l'armée rwandaise.
qui se trouvaient à 6 km de Kanyabayonga ont été repoussés jusqu'à 25 km. Toyoki. Na axe Rwindi. Ennemi Azalaki na ba position na ye, eux Azalaki à 6 km avec la cité stratégique de Kanyabayonga. Maintenant, ces ennemis, les terroristes rwandais, ont été repoussés à 25 km par les commandos congolais. Naba wasa susu. Quel moussala bandeko? Ce que tu as dit, Rwindi, nous sommes justement dans mon pandi à Yaruchu. Quelle tactique? Tokola la kola mouka bandeko. Naye awa na ebisi minoke. He! Bana mboko bakomi na Bunagana. Eh, awa nebise minoke bandoki bakoma kiko kolongo la bango boko babiloko na bango paniki totali na Bunagana bakoma kiko kima bandeko armée na biso bazana détermination ya turo yo photo silana Napoli Kagame mais photo préciser malamu bandeko bandeko na biso ba Rwandais baza bandeko na biso. Mais bato yo baza mabe to bandi na Kagame na régime na ye mobimba. Pomo ye ba ke bandeko na biso ba Rwanda baza ba bandeko na biso ba Rwanda. Baza ba ennemi na biso te. Kagame azo boma voir même ba, ba même peuple rwandais. Maintenant ce peuple là a besoin de nous les Congolais de les soutenir. Pour ba se débarrasser de Kafuru Mweto. Po ezana mama moko bandeko. Mama wana asalinga mote mapasi. C'est une Rwandaise. Babomi mwana na ye. Babomi mwana na ye bandeko. Na province ya Rubavu. Na précisément na mupanzi ya Gisenyi, frontière ya Gisenyi. Banani babomi ye. Force de l'ordre de Kagame. Mama Leli Aleli Aleli penza mama Leli nana kokote la yi abota pe mwana kaka ye moko ya mobali to meka kotala nanu to lobi boy une mère rwandaise subit un traumatisme après que son fils unique est tué par force de l'ordre de sécurité de l'armée rwandaise. Son nom c'est Samuel Maniragaba Yewana Babomi. Âgé de 25 ans, a été abattu par les forces de l'ordre rwandaises dans un quartier résidentiel de Rubavu, précisément à Gisenyi. Bande Kobolandi. Kagame abomaka abisoba Congolais. Nabisoba Congolais. Naba Burundi. Naba ndeko na biso ba Rwandais azo neutraliser bango. Est-ce que mutabo yaza itili na société africaine? Mutuna bandeko. Yango omoni na lobaka bien bandeko bitumba oyo ya agresseur rwandaise. Ezo senga biso ba soto tele matobunda. Totika fatiye moko te. Po fati soka tikaliye moko akozala perdant. Ale tobunda bitumba oyo ensemble. Seulement pour en finir avec Kagame, le criminel est sanguinaire. Moutouaza sans pitié, Hitler ya Afrique. Faut Alongwa. Pour Ndokiwana Alongwa, ezo senga be fort ya Yonangai, na chef de l'État. Pour Ndokiwana Alongwa, ce qui a longué, développement na kati ya réseau ya Grand Lac, précisément en République démocratique du Congo. Mais bana mboka ba Congolais de père et de mère. Kaka na kati ya Kanyabayonga. Na organisation otobengi la MONUSCO. Na kati wana bazalaka na
bazalaka na structure moko soit organisme moko de susu tobengi ya aide humanitaire, voilà le terme. Bazana ba Croix Rouge na bango, bazana nyoso nyoso. Bango ba yaka na biloko kolia na bakisi, bazo pesa yango epa ya ya peuple. Ba oz bazo kima bandaku, bazo tika bandaku na bango pona koyako les déplacés de guerre, voilà. Et c'est ce que vous avez dit. Batoua n'a pas le vini. Total anan. Telomi boy. Kanya ba yonga. Le comité international de la Croix-Rouge suspend son assistance en vivre. Oui, son assistance en vivre. En faveur des personnes déplacées pour 10 jours. Comité Oyo. Il y a Croix-Rouge. Bazape ba Croix-Rouge international. Nakati ya ya la MONUSCO grande le bisibino. Ba oba même ba aide humanitaire pour na ko pesa yango. Et pas ya banani. Et pas ya ya bande ko na biso ya déplacé ya agresseur rwandais. Nakata kana bayonga ba suspendre. Ba le 10 jours to repesa bango subile ko liate. Et sika ba kimela ki, eh biso to landa bango te. Poto zana insécurité. Bokimi. Bokende repesa bango bile ko lia. Bokende repesa bango ba kisi. Ponyo se ezabino bandokyo. Bino nde boluka kyango. Voilà bandeko. Ndenge les impérialistes ba yaka konyonga biso peuple africain. Pona bomengo na biso moko. Yango na zoko insiste bandeko. Totelema. Po komba o yeza komba moko. Cese le fezate. Kaka ndenge ndeko na biso. Laurent Désiré Kabila lobaka. La guerre sera longue et populaire. C'est ça le combat. Combat o yeza moulayi bandeko. Surtout pour les Congolais. Banamboka. Et ça pas mbate, toi, à l'ibosso na bino. Na répéta ka yango, toi, à l'osala théâtre, ni li pate. Mais toi, à ko fortifie bino. Ko lendi sa bino. Et sengeli moral na biso, ezala, elingamboka. Et yé bake, toi, à namboka moko. C'est le Congo. Tote le mabandiku. Toti ka fachi ye mokote. Me bana mboka. To yebi ke television ezangonga. Na zape na message moko yosengeli na lekisa. Message epa ya chef de l'état. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Message oyo ewuti na Nord Ubangi. Nord Ubangi eza précisément na Grand Équateur. Esengeli to yeba peuple a lobi nini. Pokuna na Noru Bangi, peuple ayeko découvrir les explosifs oyo bakunda pendant la rébellion de 1998. Bakunda babiloko moko ya makasi kuna. Peuple a lobi au moins 40 zones oyo bango ba découvrir ke soko nyati boye. Bamin, ezawana, soko nyati boye, hey, les explosifs. Soko sakani, mais allez, ezobo. Malobi na l'état congolais, allez, boke ne kolungula. Wana wap, na province ya Sud Ubangi. Tome kakotala nan. Pongayi waza susu na lingakate peuple la lelaka. Soko peuple azo lela. Ngayi pe moteme zaka malamute. Yango na yaka na leksa, message pa. Ya les autorités congolaises. Et surtout mou kwa ntombolo, mou amayi wakaninda, tola ndabasolo. Tolomi boy, selon ONG, Action de développement et de bien-être social, ADES, parle ceci. Plusieurs engins explosifs, dont les mines antipersonnelles, remontant de l'époque des rébellions de 1998,
sont encore dans la province de Sidoubangi. Plus de 40 zones jugées dangereuses. Plus de 40 zones jugées dangereuses. Je pense que Banamboka Boulandi, Nyonsone et Zapambate, et un message dans l'équipe et pas à chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Merci beaucoup. Banamboka Ezalaki Yabino, le Wasasusu président de la Congo Liberté Télévision. Vraiment, Tokutani Napokwa, Yalelo. Merci beaucoup.